Nga na na 12 ans. Wana 12 ans. Eh. Sikoyo nini yango esali ke obanda nwa na age nini? Nabanda nwa na age ya 6 ans. Obanda nwa na age ya 6 ans. Nani moto amelisa yo yango? Selo diabo na ngai yango nde namela. Selo diabo na yo? Diabo nde nini? Diabo si diabo. Diabo nde nini? Ayaki fa diabo tya lokola mama biso anyokola ngai ama biso akufi ndeko na bino anyokola ngai yango ya kima naya boye avec diabo. Yo ndenge oya boye soki moto amonani azwi yo atya yo na ndako okoma mwana ndako ekosimba? Esimba te parce que te biloko nde nyonso ekweya nayibe mabe. Oyibe nde ye moto asungi yo alobi non kolala lisusu na balabala te malili ebeta yo te zwa drap zwa mbeto biloko epuis obandi classe oyiba ye ndenge nini oboya mpo yango ah ngai nde awe nazali engage le problème supporter les dégâts ewe oluka makambo supporter mpe oyo olu oluka ngai nakweyise kaka. Ok masa yo kote oyo kombo na Kombo na Jonas. Jonas bongo ntango yo osala vie oyo awa na balabala obanga leta te? Leta nini na banga biso nde toza ba civil. Oh, leta leta civil civil yo oa civil obanga basoda te? Tobanga bango lisusu te président ye alingi alunga. Obi? Tobanga bango mpo ani président ye alingi alunga biso tobanga bango. So président alingi alongwa yango ifo baye nwa na balabala. Ah. Na bino mpe boa na kanda ya makambo yango. Oh. Tokobuka ata liso. Masa na ngai yo loba nanu yo mpe obayaka nwa? Nga mpe nabaya diamba. Yo mpe obelaka diamba? Mpo nini bomela diamba na balabala boye? Tobaya diamba na balabala mpo da bafasi ekoma daya mabe. Me yo oyebi ke diamba eza mabe? Aya nango mabe me diabo nde sikoyo ekota fort. Bongo obosani ke bakangelaka diamba? Ah diamba so bakangi nango vie okende oni epai bakokanga yo mpe bakende oka na contener bavandi so 18 heures batiki yo yango wana tobaya diamba na nzela soda so aleka mpe tobombana na biso so baleki bi ampe betani aleki tobaye moto ayemba awa aza te moto akosalela biso mwa eloko moko mwa komedi eloko moko awa aza te ba dj dj yo loba nano Namoni awa bino vraiment donc base oyo bozalaka awa chaque jour bomelaka awa chaque jour donc bino ndenge bomelaka bongo bozalaka mpe na ba chérie wana ba chérie yo wana chérie ah. yo wana age nga na 15 ans donc nde yo ozalaka libanda omelaka boye esalaka sentiment tina bayaka mpo na bayaka noir yana plaka kaka aya play moto ateka eloni yango sikoyo tobayaka noir Na ateka yango. Moto atekaka noir ayaka boye soda moko boye soda moko ayaka boye ateka. Soda moto atekelaka bino diamba. Ah. Bino na age oyo soda nde moto atekelaka bino diamba. Ah. Ah. La baronne de Genève, mama Tete Liyengo. Bino bosungaka bana, bino bosungaka bato. Bozomona ndenge bana ya Congo Nzala, pasi, minioko ndenge ezobeta bango, bomoni sikoyo ndenge bana bakomi ko se comporter? Merci Koya Gobe Gobe Lisha, la maman de Rijandi, un enfant pas comme les autres. Maman botala vraiment pasi eza na mboka oyo. Botala la présidente Betty Milka Kemba, yo oza assistante sociale. Tala sikoyo situation oyo. La présidente Betty Milka Kemba Motema ya bien na nga Dani le boss. Bozomona Kinshasa ndenge toyebisaki bino kaka tozoyeba te soki tozokende wapi to pe tokosuka wapi. On est dans le bon. Masa yo pe wana maloba? Wana maloba te. Bon, merci vraiment. On est dans le bon. Bana poto nde toyebisaki bino kaka ke bana oyo bana oyo baza vraiment ba enfants de la rue mais du moins baza pe na message ya kopesa bino bana poto. Nayebi te na obanda na nani yo oza na liloba koloba na bana poto? Bonjour bonjour bana poto eza nga eza ngai ngiama na kati ya cité de Dieu bafana mobi mutu baza ya cité de Dieu balobi boye bango kuna baza na vie ya pasi yango na bango baye diamba. Nini nini ba mama asala eh, to souffrir na mboka bino kuna boza bien, bolia bien, bolata bien, biso a tozonyokama, tomona eloko asala ya tanga tomona ba ebanki. Maloba na ngai yango wana. Message na bana poto, yaka opesa message na bana poto mpo yo moto banda osenga olobi nini na bana poto? Merci bana poto, ezali bafana mobile gouvernement 350 elobi bino kuna, bino kuna bien, biso awa souffrance. Oyo ata ozwa biso na avenue syndicat. Awa toza na commune nini bayaya? Masaka toza na commune Barumbu. Na Barumbu na balabala nini? Chikwata syndicat. Chikwata syndicat. Ah. Alors bayaya, ndenge eza bongo, nayebi ke bosololi deya bien, bopesi bamessage na bino na bana poto. Tokoya koluka bino oyo nyonso bana poto bakosala mpo na bino. Mais nazo regretter kaka bolobi ata balobi babokola bino, bozonga na bandako ekosimba te. Sikoyo tosuka na bino ndeni? Biso to okanisaki tesa ya Kongo, soki tesa ya poto ekosimba. Ah, donc ndako ya Kongo, so balobi bazongiso na ndako ya Kongo, ozonga te. Mais so balobi bamemo na ndako moko boye na poto wana nde ekosimba bien. Boya ata sikoyo. Bon, donc wana mama moko ozonga ndako. Respect kokota diamba na kotika nyonso na kotika mpo nayebi na kozala bien.